Maman Chako abana ko représenter nini pembeni na yo azaki monene trop ponanga ko jouer na Maman Chako na zaomona comme si na comme artiste. Maman Chako ko jouer je crois na ba 99 b 2000 la première film joué ensemble na jouer na Maman Chako. Maman Museka sango wana ezwaki côté ni place ne zwaki nouvelle wana omeka place au Vandiana des places na Vandaki. Alors Maman Kalunga atinde nga message Maman Chako ne plus ngabi o boni ba vusi boyiko parce que ba auto beta déjà batasi à la kufi mais comment on a Kalunga na Maman Chako Kalunga ko sabilo ko na te na Maman Chako. Est-ce que après Mikolo oboka Maman Chako ko fin des nouvelles naki c'était les jeudi vendredi si je m'abuse bien avant Mikolo na bouga que Maman Chako azaki déjà malade en fait netinga na tikali koloka te. Mais tant que tozo kende nanzela ya morgue tozaki na mama Boli ndi Maman Boli banzolo ba no azaki na Maman Chako jour boye ba solo li boye na boye ndi Maman Chako bandi Maman Boli bandi ko relater biso donc Maman Chako abelaki azaki ko bela ba mino déjà balongola na bango et je crois ba tu va expliquer déjà balongola ki mino et après ndé comment qui est infecté après il paraît touché qui nerf tétanos c'est ça donc yango wana mais malgré ça zali na ba miom Maman Chako zali pe na ba miom il paraît que ceux qui moque pasuka ki na libumu ba biloko mo ande ba saki na opération te il fallait pas intervenir est-ce que liwana isa causé na négligence à docteur HJ bon il cause un peu émotion et lobisi bande kondenge wana cause un peu vérité bon moni na Congo awa ils ont ka HJT hein moni na Congo awa ndenge to koma soko ke kozwa soin mutu na fièvre makasi mais ba bandi na ko poser ba question to boy te za ngo consultation na kuta ko pas médecin te atano na réception futa boy simba boy azota kisiti mutu moto ezo mata o mwa pe makile ko sila ngande biza na bato bakufa na mama e moga moko parce que papa pisa na ta dipirone qui te fièvre simba mutu kende boye kende ça la formalité boye zonga boye nanu kutu ba traiter ta mutu te ba simbi ata mutu te tu vois donc ils ont penza HJT bon to ko ba pe HJ parce que na moment wana so ba beka pena ko zo soin ya Maman Chako tam su to lo ba boile so ba poussa moi liwango on comprend ba pisa que soin bien te ou ya ki na retard moi qui déjà na nini ndeki to zo ka ba infection tétanos wana il fallait aller kana urgence tant ba mobile bino mutu aza déjà ndenge wana elo ni aliboso bolinga bosala bolinga bozwa ina no botala qu'est-ce qui se passe donc ba docteur batika kena parce que ba ngene ba réunion il paraît ba na réunion moko boye Maman Chako azana mutu ko simba ko simba et après na retard on a déjà qui ozomona ba simba Maman Chako na retard les familles ba déplorer artiste comédien bola la tisi boyeka bokei et puis personne comme roi kermesse oye tam so fandi mutu ke fana ngambo bini siko so mutu aya bandika comme agence louplera mutu musa ko panzamino écoutez pardon non écoutez mutu musa ko panzamino azolela mais nakatsa motema ebi muta sonda le cœur et les restes jésus nzambe te motema mutu musa ko ya vandi na eka wana azota donc liwa Maman Chako pona ngai il faut même ça dans réflexion o bandu on se comprend et ça kermesse cité ya soko vandi wana moi j'ai zéro melaté parce que ça matanga mais ngambu te il faut me la raconter fandi mais espace ça mukié distanciation ba lobby il faut to respecter ango bande ko bazola il y a des artistes musu bazola la wana ya le pango eza mukié ba artiste ba combien ngaza kuna tongo tongo pina tongo za kuna le mona artiste monte na solina siko le artiste moko ta za baby si constitution est-ce que ça n'a rien à voir dans la constitution te na lo bakara constitution kuta mboka banyata ngo mo bambeta bon so mutu ayete ba artiste même ça ko bimane petongo et bande kuna musu ba mo bunda wana neti nani maman qui nani ko maman nani o nani maman epela qui epela maman epela voilà abunda ki pena ba yoki pa makofi betabi oh mais ko bunda zani so jife déjà mutu alinga zo ngisa ba kabuli so mutaraza ate okabla mi bitumba wana OK osomona parce que ba lela ba emene ya na écoutez pardon tikanga na loba emene ya ba lela ye aza icône monene pe à son âme ba lela ina parler du peuple mikonzi ba ya batika ba germe de fleurs
ba maman Chako bazaka bandenge mo na ba so total na na si faut proposer maman Chako ba maman Mosika s'il faut proposer ba la maman Chako aussi pour proposer quand na nini on a parlé du peuple ba la pe maman Chako wana ata na stade à martyr maman Chako mutu mukiete ay photo lo belango hein ba pesi biso ata parler du peuple ba pesi biso quand nde balela ta ba maman waso biso no balela biso lo lingi balela peut-être ba musicien te non wana likolo en tout cas non na mona na ngoti sans souci ezali libanda wana biso moka mutu to ganga to chama makelele na biso to sala banzembo na biso ba konza mboka pe ba ye o ba yaka kotika ba gerbe de fleurs mais na niveau pe la balela ba musicien en tout cas excusez-moi na mona na ngoti Demel TV original Dembanza London TV original tous s'abonner massivement na Demel TV original Dembanza London TV kuna tozwa ba télé-réalité kuna tozwa ba émission kuna tozwa oyo bino bosenga biso mokozwa yango kuna na Dembanza London TV original umela. Bonjour à toutes et à tous, bienvenue dans votre émission 100% vérité, présentée par votre humble serviteur Azer Sifo Mbolo, toujours dans votre chaîne Demel TV. Voilà mon ami Azer Sifo et on sait que tu as pensé la vidéo. La bonne santé, pour présenter des esquisses par rapport à la reproche à nous, reproche à Kingaï, mais Azer Sifo est en ça comme ça, malam. Tout ça va, on est ensemble. Ça musala kitoko bozilaka bon mona musala Azer Sifo nde musala nde makambo sans oublier Manassé Buka na sima caméra filmera bongo qualité et puis na ba musala non elengi wapi talara professionnel na pour sur basangani na habité bino pesa résultat kala na message ko zalanga mo te na plateau na ngai le na mbé bino maman Mosika Manassé Buta, c'est que ça même moral, font la caméra, mon na Mosika, Nambi, Namkwadelo. Bonjour maman Mosika. Mbote Azer. Bonne santé. Ngolo atata nzambe za kobatela sangolo moite. Voilà, avant tout côté là nous venons à vivre. Il y a ce sujet ma soeur Mkwadelo. Merci pour aider ngolo manette. A olungolo bana longola. Ya olungo. Na lati manette on le mikolo elanga ngo ezokimaka ezobundana na moyi bana ingana bima. Check na des lunettes. OK. Mes condoléances na yo pe na bande ko onyo so artiste comme l'un des beaux ko peut vraiment qu'on a bino. Machako au bande ko jouer na ye le los assusté. Mama Chako abana ko représenter nini pembe na yo. Bon, et pas dans maman Chako tout d'abord maman. Aza maman. Yami balé. Aza ki monene trop pour nanga. Ko jouer na maman Chako na za omona comme si na comme artiste. Ah oui. Ko baza bato tozaka ko rêver bango à l'époque. Groupe Nzoi tozana bana mikie. Otala ba maman Chako ba papa Inga. Otala ba papa Kimbanseke. Je crois papa Mambri Coco Bakoko Dianzombo bazalaka na y compris notre papa Ngaloufar donc tant aux la bango le quoi eloko ngwe na makila kolinga makasi ba mama Mavila papa mama Pembele mama Boka comprendre hein groupe Nzoi vraiment donc lelo autant on a comme que jouer na Jackie ngana bando jouer na maman Chako na ba je crois ils appellent moko ba question ngako tuna eza na ba na maman Chako ko jouer je crois na ba 99 B2000 la première film joué ensemble na jouer na maman Chako et après to kobi ko jouer kaka donc disparition maman Chako bon malobombo kai maman Mosika sango wana ezo ki côté ni place ni ezo ki nouvelle wana moi ka place au Vandiana des places na Vandaki nazaki na Irano aza réalisateur caméraman il fallait to kende tournage nanga moko boye ana matongi tozo bonga mana ben kutu bacteur boza wapi to koma déjà alors maman Kalunga atindeli nga message maman Chako ne plinga bi o boni ba vusi boye ko parce que ba auto beta déjà
batasi ala kufi mais comment na kalunga na mama Shako kalunga ko sabilo ko na te na mama Shako si na bi kamwe nano na bandi ko benga joli a décrocheté na bisi rano ngabi rano na zu message mo ka mama Shako kufi ye pa kamwe to koti na ba groupe ne na kota na groupe afar na moni kaka kolela ngana bite malgré kolela oyo fona benga no joli de dalingi na benga kalunga rapelenga aolela bibish mama Shako akufi toza awa na HJ nga moko na moni mama Shako na boaka ku téléphone OK directement comme na HJ koti na chambre na latika liputa na ibisi irano tokei tozwika transport ambala mo HJ ponga na HJ za 0 mètre combien to kuti président Lombe mama Kalunga na kuti bakata na kuti na des acteurs boy boso wana to yamba to bandolela wana bato bandi ko ya ndenge donc parmi bato ba équiper liboso za ki parmi bango oui na ko kuta pe bato mais naza parmi bato ba équiper liboso to bandi ko lela ko ya liboso lobi te parce na inde pembeni ya ona ya ki liboso donc to bandi ko lela de baninga musupe nde to baye wana de to zui corps to ke na ngona clinique chinoise. Est-ce que après Mikolo Oboka Mashaka Koufinde nouvelle naki c'était les G2 vendredi si je m'abuse bien avant Mikolo na bouge que maman Shako Azaki déjà malade en fait c'est netinga na tikali koyoka te mais tant tozo kende na nzela ya morgue tozaki na mama Boli ndi mama Boli banzolo ba no azaki na mama Shako jour boye ba solo li boye na boye ndi mama Shako bandi mama Boli bandi ko relater biso donc mama Shako abelaki azaki ko bela mino déjà balongola na bango et je crois bato ba expliquer déjà balongola qui mino et après comment qui est infecté et après il paraît touché à nerf tétanos c'est ça donc yango wana mais malgré ça azaki na ba myome mama Shako azaki pe na ba myome il paraît que ceux qui moque pasuka ki na libumu ba biloko mo ande parce qu'il y a une opération il fallait pas intervenir. OK Azomona donc koloba diwa mama Shako nzambe ka mutaiba sekaliwa esabiso ka pasi ya Jackie tango na toza na besoin na ye oui toloba ka bongo tozaki na besoin na yo ngamo sikana deno na besoin ya Jackie parce que ça parmi ba mama oyo baza soki obengi otuna ote musala ngweza ya nani bobu misanga te naza boy ya pesa ne condition te donc il y a Jackie. OK. En ce moment. Là on a bien ya Jackie, on a bien ben Jackie. Ba on a bien ba ba leki na ngai za ma Boli. Et bien en petite sœur ça va. En ce moment. Donc est-ce que liwana isa causé na négligence à docteur HJ parce qu'il y avait quelques-uns bande ko na bi bando lo bango. Bon, il cause appel émotion et lobisi bande ko ndenge wana cause appel vérité. Bon moni na Congo awa eza na ka HJT moni na Congo awa ndenge tokoma soko ke kozwa soin mutu aza na fièvre makasi mais babandi na ko poser ba question to boyi te eza na ngo consultation na kuta ko pas médecin te ata na réception futa boy simba boy azota kisite mutu moto ezo mata o mwa pe makile ko sila ngande beza na bato bakufa na mama ye moga moko parce que papa pisa na ta dipirone qui te fièvre simba mutu kende boye kende osala formalité boye zonga boye nanu kutu ba traiter ta mutu te ba simbi ata mutu te tu vois donc ils ont penda HJT bon to ko ba pe HJ parce que na moment wana so ba bekai pena ko zo soin ya mama Shako tam su to lo ba boile so ba poussa moi liwango on comprend ba pisa que soin bien te ou ya ki na retard bon en fait ndenge bazonga ki déjà mutu akoma ki déjà na nini ndenge tozo ka infection tétanos wana il fallait aller kana urgence tant ba mobile bino mutu aza déjà ndenge wana elo ni aliboso boninga bosala boninga bozwa ina no botala qu'est-ce qui se passe mieux faut bo simba mutu akufi na maboko na bino bo simba ki avant bo moni ke moyen te on se comprend que tolo ba négligence na pona biso tolo ba négligence na sens wana tant mutu aye bo simba ye nano réunion na bino na linga ekima te elinga e déplacer te réunion linga ezana ngo kaka azer ozomona
bokota siko na ndenge ya bonzambe lokola mwana nzambe na condamner ba minganga te parce que secret liwe eza nzambe nzambe azaki pe capable de toucher moko na bango wana bokena otala chako donc docteur batika kena parce que bango bagende ba réunion il paraît bazali na réunion moko boye mama chako azana muta ko simba ko simba ya après na retard on a déjà qui ozomona basi mama chako na retard pour dire que ils ont likambo nzambe ils ont vraiment likambo nzambe nzambe so aboyo kufa tout le monde mais ils ont baliwa musupi la biso plus vite na négligence à remettre oui négligence en melaki c'est parce qu'il y a la part de l'homme et la part de Dieu nzamba ya hôtel makata biso moni ndeza na melaki so kufa on s'en comprend qui c'est ali mais là nzamba osana nzela qui c'est totiki la nzambe charge nyonso tout est osomona so ba médecin wana ba yaki pe ba saki na intervention rapide peut-être auto le quelqu'un ali comme sous to nga to peut-être maman chaque fois hospitalisé azolanda ba soin liwa peut-être lingaki so lingaki ezala na ndenge 8 na juin o tam se lingaki ezala ba juin o ya ba 1000 ya ba 2000 kinganzi wana osomona OK et ça peut na kati ya négligence wana mais to bossa na te to lapider bango na mabanga te parce que na kati ya HG za na bato musupe bazobika baza wana on s'en comprend les preuves aneza ba artiste mususu de lopeso ki HG wana te ta musupe to obeta ba solo mususu mais ba artiste mende ko ni musupe ba tika so ki kuna te suite ande mama chaka kufa bi et ça opinion na bango te bonga na zana no ke boya oui ça na bango na raison na bango boso nga pe na kati ya motema na oloba na okenanga HG yango te donc c'est pas le okidité eza opinion ya mutu c'est ça quoi alors pourquoi et puis tout le monde machaka otika biso maman Moseka pourquoi oui binonyoso vous êtes encore maman malamu maman Moseka vous êtes encore maman malamu maman chako tandis que tant mazaki non vivante il n'y avait pas bateau balélier ma casse na bazaki benae parfois on va filmer ba do bengaité mais tant on kufi bato ba ngba PC valeur mingi ke bande ko linga ye yo so mona muta kufi ba bisi mutu ke ça témoignage ata tous en respect ya ba watu nous sommes des bantous so mona muta telema be moni mutu alali wana mutu ma bende ngozo mo ils allaient carapé bato musol ba et ça rare et comme peut-être lelo on s'en comprendre mutu so ka kufi tozi paranormal mabe total isa abola mwa mutu po asake ata bolobi mabe yango ata bolobi mabe yango e servir biso na nini to lobela na abola moni ndenge azalaki OK koloba ke o bozai ko benga mama chaque côté boye na boye c'est pas dit que ba yini neti mosika lelo bato nyonso ba benga nga na ba film na bango te ba yini ngate ta mususu nanu ba komi film te place e sengi mosika zala peut-être mosika zaka agressive peut-être mosika lobaka trop film na bango eza e bato baza kimia po mosika mukolo moto otika lobenga mutu changa na film na benga nanga e benga benga point oh na forcer yo bouger casting na yo o be sa film na oti mukolo mona ke mosika oya wana na ye no boye te soki ba produit na yo zo senga te mosika zala et ateke ba yini mosika et ateke mosika ebo jouer peut-être na film na bango place mosika ati pour na ba réunion ndingi bokolela mama chako osondi ni beaucoup de corni wapi bon jusque là nga za lobi na butu tozo zala wana na butu na zala ki wana na moni na no programme ebimité na signé ki livre d'or l'artiste bazana je crois total non lelo parce que lelo na poko azuto zala wana so le programme ebimi bino bozara bata songi bo matakati likolo ya banzete boyeba les familles ba déplorer artiste et comédien bola la tesi boyeka bokei et puis personne comme roi kermesse oye tamuso fandi mutu ke fana ngambo yo soko linga ezani te boye bistoza non to loba non to ba non vérité ya zéro to tika mo ba polémique et comme kermesse ndeni siko so mutu aya bandika comme agence louplera mutu musa ko panzamino écoutez pardon non écoutez mutu musa ko panzamino azolela mais na kati ya motema ebi muta sonda le cœur et les restes Jésus nzambe to ebi motema mutu musa ko ya vandi na eka wana azota do liwa mama chako pona ngai il faut même sur la réflexion on va nous vendre ba mama chako pe ba kei e boni ngai on se comprend kolela kate
ba mama basali mingi na mboko oyo lelo bakufi boye ebongo nga na sali nini neti nga moseka o mama Shako asali na combien ata na genou te ozo comprendre tango ovana na hotel mama Shako akufi boye nzambe musala ngo topona ngape na okende ka boye eza place moko vandi pe na bobandi na ko réfléchir ozo comprendre et même sur la réflexion non totale non qu'est-ce qui ne va pas dans le monde qu'est-ce qui ne va pas qu'est-ce attends qu'est-ce on me pose non ba question yo moko on me pèse pas réponse non pas ta yo moko non on se comprend et ça kermé cité yaya soko vandi wana moi j'ai zéro mais la tête parce que ça matanga mais nanga mbute il faut me la raconter fandi mais espace ça mon qui est distanciation ba lobby il faut te respecter ngo mokonza mboka lobby d'ailleurs likamangu te kweka mokoto ke tika mama Shako na morgue mokonza mboka lobby biso banani tozali kola mibeko biso banani bandeko bazolala il y a des artistes musu bazolala wana yaya lopango eza mukie ba artiste ba combien ngaza kuna tongo pina tongo za kuna lobby na mona artiste monte na soli na siko lo artiste moko ta za baby si constitution est-ce que ça n'a rien à voir na constitution te na lo bakara constitution kuta mboka banyata ngo mo bambeta bongo so mutu ayete ba artiste même so ko bimane petongo et bandeko na biso musu ba mo bunda wana neti nani maman qui nani ko mama nani o nani mama epela qui epela mama epela voilà abunda ki bena ba yoki pa makofi betami oh mais ko bunda ni ça j'ai fait déjà mutu anga zongi sa bakabuli so mutala za te okabla mi bitumba wana bon so tali pe la monsieur zaka pona intérêt ka ya malika mo songolo ko landelo en tout cas wana na ebité ngana zaka mwema mbwana s'il vous plaît na ebité tant monsieur zaka na likamu kaka epela lem souper amona ki intérêt fala sa bongo bato pe bas epela sali ba rompe ba moni on ma be fallait pas epela sa bongo peut-être yango ebeti incompréhension na kati ya likambo wana mais jusque là na ndimite babundaki mais epela zaleki ya poudre de chasse aibinene oswana ya nayi bachana si parce que na to kundi kondote mama Shako aza muneni a représenter muneni on comprend aza penza icône na mboko oyo penza ba mama Shako vraiment il fallait ba lela na pena no lenge moko boy OK osomona parce que ba lela ba emene ya na écoutez pardon tika ngana loba emene ya ba lela ye aza icône monene pe à son âme balela ina parler du peuple mikonzi baya batika ba germe de fleurs ba mama Shako bazaka bandenge mona ba so total na côté poser mama Shako ba mama musika s'il faut proposer ba la mama Shako aussi pour proposer quand na nini on a parlé du peuple ba la pe mama Shako wana ata na stade à martyr mama Shako mutu mukiete ay photo lo belango ba pesi biso ata parler du peuple ba pesi biso ka nde balela ta ba mame waso biso no balela biso lo lingi balela peut-être ba musicien te on est wana likolo en tout cas non na mona na ngoti sans souci ezali libanda wana biso moka mutu to ganga to chama makelele na biso to sala banzembo na biso ba konza mboka pe ba ye o ba yaka kotika ba gerbe de fleurs mais na niveau pe la balela ba musicien en tout cas excusez-moi na mona na ngoti na mona na ngoti to linga pete que toza besoin ba ezala bongo te pona posa to kufa te to na posa to mona na obango to na ba bibliothèque pona biso to na biso to tala bango to mona bango to za na bango na oka bien dernièrement na to za na vie maye Nathalie na ke lengi vie kwedi tant bazan bon moi to sunga bango ti OK to boye ba titre postime lelo mama Shako za suta kei to sangani oui to zala ini biso ba comédien bolinga te to zala na biso ini to sangana ka penza madame na kwa na beaucoup to bobo tata mo kaya na belle kutu ya ibanda musika mamboyo banda jardin d'Eden mama Shako n'est plus mais ça bande kuna bien mususu bazo bi là sérieusement malade yo to mon assistance na binoté ndeti les là yani moi c'est là sérieusement malade au dernièrement elle qui pas né abi artiste comédien bazo ya kotala été ngakudo moni bazo ya te batu mususu na mususu bazo bonga mapo bakende mais tango leki olobi mabe obi ke ko yipe ko zokisa mutu mutema c'est pas dit ko beti siffler bango na to ba imbala moko ba ibatali mutu na mutu azana tana ai abika il faut na ke eta yandi mosi aleka na école na bino Simba aleka te aza mwana ya Simba auta na Simba avec nazara na respect makasi na yandi mosi
ozomona neti nga moseka nazaka na tikaleka na 2 jours apona keta yaya toyoka na kuna milo toketa la yaya ndi maambu ya mama Shako yeko kweya ozomona isa ba tumusupe ba vandi bazozela peut-être tamba keta la yandi mosi ozomona te ba ka ko balola lolemo ozo comprendre kotala obie kotala te eza nango bien fortifié akape batu mais to luka nzambe ya motuya mutu akoki koya otala yo mais amemi mpe sango mabe mais soko invité mokeli aomemelo sango mabe te aomemelo nde boboye parfois ça va ko invité déjà mokeli mais bino tambo otala ezo fortifié nalobi kasi te nalobi batu bakoki koya e fortifié yo mais ta musa omema sango mabe mais mutu ayaka kotala batu ya malonga oya bomba ka secret o pe ko fortifier pesi yo bomoyi c'est Jésus-Christ. Je sais que yandi mosi nzamba lola sala ongolu libonde na biso ezali to ana besoin yandi mosi to kufate alors to ke talai Fleur ngwezani le c'est le artiste et comédien Zaté et komara beaucoup de la biso ye beaucoup sa biso le gouvernement parce que pour vivre na musala na biso peut-être lo banane musala ngoto vivre na ngote yaya kasi lokola bango baliaka bambongo na biso bakundela biso bango ti bakunda biso oh yaya Sokoda tozo tia film 2000 francs film tozo tia na 1000 francs nzembo tozo tia na 500 mais batanzila ndibole batu botse banzima bondi bole mbongo kasi soki lelo ministère ya culture est arrêté les mi makasi makambo wana nyonso ezala te to vivre na ba œuvre na biso aucune place mon mboka mo boba mono danger mais chez yo oza elo côté ba pour donc ba riche mais boza neloti so to kufi bongo bazo a charge na biso ba kundaka biso po biso to fa musala ko famille botika na si c'est ba kundi ke bongo famille nzambe na yebi to kufa ba pauvre ba famille na biso etika na pasi donc nzambe nda yebi lola zane nzamba bana bitike nzamba ya ba veuve na nzamba ba veuve donc ba veuve ko tout ba nzamba ba veuve te ka ya ba veuve donc ayebi ndeni en s'occuper na ba voilà donc que presque na suka ya traiter muka lo mama mosika lilo bana yo ba konti ba olanda biso ya muka puis ça un message ba honorer mama Shako et puis na bato ba roya ko landa bino ko tala bino ko rendre mama Shako de normage attitude ba ko za na so attitude ezaka ya pasité yo yango no lengeni attitude ezaka ya mawa ya pasi to senga bango attitude te ye mona ntango auta ndako ebi kazo ya place ya matanga ti ayebi kazo ya place ya kolela place ya mto bungisi muntu aye invitation ya mariage te bato babalani aye te ki anniversaire a mutu akoye sika oyo bato bana pasi babungisi muntu donc ba opesa ba dernier hommage mutu azokende na ebite oya po osala nini visibilité ou bien ebite osala nini na ebike bato ba oya wana baza ba responsable o ba oya olela na biso baza bato baza na mitema ngana ne loko oyebisa bango te po bango mona ntango ba oya wana ba oya matanga non bakisela bango nini ba oya to lele longo pe ba oya na pasi na mitema ba yeto kaboli pasi to bungisi ya muneni ikoni ya mboko yo mama Shako ya Jackie aki to sabu yo uzasi bato na ba oya olakisa nini lakiselo te ba oya ka to kabola mawa na bango esili modèle a fait mama Shako modèle a fait zakaka bravo l'artiste bravo ya Jackie bravo na oka pasi koloba que ton âme repose en paix mais na lobani que ton âme repose en paix mabeli ya bakoko et yamba yo penza to ça on a besoin ya Jackie makasi parce que to bando comme film vous avez besoin mama Shako donc nzambe na habité le kona koloba passe na motema. Bravo l'artiste ya Jackie Musala na yo otikeli biso baleki biso bana tozolanda yango eza nzela na biso nyonso yo komaki na rena yo kiti train zo continuer moto na moto akokite siko ya kokita
toi baka ko sabola moto tambo na kobanga nzambe parce que l'enfer existe nyonso to ko sala li fait le zali ya on a le bateau tambola na crayon na gomme parce que liwa eza loko elili otoza nango mokolo kufo mona elili na yote donc eza bongo crayon na gomme c'est-à-dire soki osali mabe makila eso eza wana pona ko kupetola yo kosenga kama wana nzambe limbisanga na za moto ya masumu nzoto eza na bapose ebele mais ko se donner na nzoto te luka ko domina kango nzoto tambusa yo te luka ko dominer yango o nazoloba pona mama Shako te nazoloba pona biso ba etoza na bomo mama Shako ne plus nazoloba na o biso bato 500 saison sala moseka pe nani wa kopeso conseil meta mususu na nzela molimo mosantu esimbika na bimisaka liloboyo obi bezoloba nzaba déclara ki corbeau nyamande empire mais le même corbeau que na ko laisser li ozai mosali na ye bato batala ka noir mais ba mona pembe te eloba nango frère na sepela na banzembo na ye kombo na ye kimi nani Thomas Lokofe ayemba nzembo moko ngana zali poto na maboko na yo potier yawe sala nanga lolengo lingi donc totambola kana ko banga nzambe yango nde ya motu ya parce que on ne sait jamais l'éternité zali mibali li felo na paradis to yebaka ndeni to opona nzela na biso. Bravo l'artiste Mama Shako otiki biso passe na motema elobi tantini linda ye Mama Shako ye kende bolotio ye kende malamu ye Mama Shako passe. Voilà, un grand merci Nabino Batutu aux chance. Oui, bakou ya kola na entretien qui tourne na scène Mama Shako. Et au moni douleur passe Mama Shako zanango. Mama Moseka. Moni douleur Mama Moseka zanango. Ya ko peut-être moko ya collègue na bando sa ne musala. Ya moko ya ba maman akutaki na musala o azaki exemple à suivre o Mama Moseka wande kolanda et lelo azate. Au moni maloba ya pasi ya souci et outi vraiment na kata mutema na ye. Ça veut dire que Aza est invité à cher pour naïe. Azer Sifo na commune Suka et à traiter mon lelo. Un grand merci Nabino Batutu Olingara. Moi la moussa na Azer Sifo. Et là je vois Sarah Malou Kamba depuis les États-Unis. Pourquoi pas à mes deux petits Israël Mamba aussi Aléazar Mamba. Et sans oublier Sandra Kitoko depuis France n'a pas son beau côté. Sandra Kitoko bambote ngapi na bakisilo bambote na Sandra Kitoko. Ce que dans bateau bazan a besoin de Maman Moseka parce que y a belé va perdre en gros 081 19 13 274 plus 243 81 19 13 274 toujours les longo ba fan nangai au balinga Maman Moseka en tout cas ceux qui vont soutenir et aussi apenda bien et au coma na famille. Et comme apena na famille to les longo quoi biso ba bantu to sangisaka moi muke sali chiffre yango pe ko sala bien quoi mais toujours espérer gouvernement au kunda Mama Shako pour avoir n'importe qui. OK. Merci beaucoup. OK, voilà. Besoin numéro ya Mama Moseka. Donc yom tungoti na moi loko Mama Moseka zawana et ko koma vraiment rotina na maboka bien ko koma. Voilà. Et aussi, bien toi tout le Azer Sifo. Là, je vois Manassé Bouitana, c'est ma caméra filmée qui toko wapi. Bien mon image, il y a qui toko n'enga mais ça n'a pas filmé. Bah tout le Azer Sifo. Selon le bien Azer Sifo. Selon le pesanga conseil. Sur Polingi, yo mo ebika n'enga zala. Plus 243 82 00 66 66 9. Plus 243 82 00 66 66 9. Azer Sifo na commune Suka tokutana na Malasima. Ciao.